Bandeko, soki penza, liloba ona yoka na bumwana, makila mabe. Naza makila mabe. Ah, makila mabe. Soki penza liloba wana. Ezala kandenge batu babanda koloba. Donc. 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Ndekonabiso Tania Mabedi. Na Carmen Odia. Bazaba Makila Mabe. Na lora choupe. Bazaba makila mabe. 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Pour ce père de Talibien. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando, na barandonette. Bote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Bote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, banamike, na ba bébé. Bote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. 2024, on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Bandeko, boye bagatina, na bemisyon nanga esukaka toujours, na ba chroniqueur nanga. Soki na tchakango, ya liboso. Po, ezalake netinazana bango toujours ensemble. Yami balé pour ba pesa explication teke bazali ba chroniqueur to ba chroniqueuse ba toa monaka bango direct baye baka valer na bango baye baka likamunini ba pesa epai na ngai na bino. Alors bandeko, bana basi oyoyo, Tania Mabedi, Laura Chou, Carmen Odia. Laura Chou bandeko, makamba sala, bemisua sala, nakanisa batebele basepela no? Randote me batu ba sepele na ye. Mutu moko talobaki keni piana, mwana mwasi obe misua salaka elemba longola ete. Azako beta pe ba vyu ebele. Azako sala pe mission, bien. Bozako sepele na ye. Pe bo yebi azo luka vi na ye. 2024, on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Pebo yebi lelo pe alukaka vi. Pebo yebi ke soka zana chômage eza volonté na ete. Pebo yebi ke na moma oyo. Azana rêve, mes rêves ango. Ezanite koufa. Pob azalaki na rêve makasi.
na moma o ezo mwele de kufa. Toke na Carmen Odia. Carmen Odia bandako sala penza na mediate. Azala kine na milie. Muta bendai penza na mediate wanomona ye. Ezali Aminata. Aminata ole la koma wosala na presidence. Aminata mwana mwasi wana abenda Carmen Odia asala ne pe bemission ebele. Bemission wana pe ematisana Aminata yemoko. Ematisana siti wana Carmen Odia yebanaki me matsaki nango yete. Po Carmen Odia, tango zako lo badafi ya papa, bat bazo kansa mwana mukonzi moko bayambie na Minata. Ma Minata e fula kie ne lobela Carmen Odia na komportema. Lelo to mwana Carmen Odia azalagane mwana mvandote, au contraire, ayebi papa na ete. Aza orfele de père teme, inconnu de père. En 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Donc, Ozanga papa et la Kisi, Ozatana famille Mogote, Ozana Mutorobenga Tata Mwasite. Tata kulutu te, tata leki te. Oza pe na tino lo bateke, na bakoko nangana famia papa, rien. Carmen Odiaza nangote. A bomba pe bapa sinaye tu, explika gane batu te. Le ketu avanda gate, sale la biso kati. Kamata Carmen Odia, Lobanae awa wantuka kubombate na kutuno makambo yo openze bomba ma batubele balekawa bakomedie balekaka antuka folo bakaka. Carmen Odia alibibon tikapena lobe oka lekecha utuna. Akanise kego zala simple Carmen Odia lobi Aleli. Et monsieur Sali choc na mokili mobimba. Toyebi vérité azangande papa. Toyebi vérité mamane akufa abela yaza toujours pembeni wana. Azo ede mamane nana kokisa 15 ate. Azana se. Azo sala tu, azo sambela, mama kufa te. Me mama yebi kazo kufa. En 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Mama kufa na misunaye. Azaka na mutumoko mama. Mama pe famille ya mama. Atuka Carmen Odia. Akuta na gana bangote a beneficia gana rie. Le sel mutu Carmen Odia. Azako beneficia na ye. Eza oyo mama na ebisa kieke. Papa na ye azaka na njili. Do Carmen Odia bandao kanzaza na papa. Njoka zanga. Do ti mama na zo bela. Carmen Odia zo kanzaza la papa. Bien sûr, za mwana muke makamwa. Ba tata mwa sindenge nini. Ba tata kulide ba. Me. Ase pelaka na papa ni nanjiri. So kwa kei apiake tike. Azo seka azongi. Do tango mama na kufi. Alibi papa pape mwena kende ya tabala na bando kende kwa kukosunga ngayi.
ba douleur wana ba vertige vexé ba la moko grande sœur nae ba discuter bisé papa ozo kende pe na ntil azane papa na yote Carmen odiazu kumu soso ona na zwate dazane na papa te yango batwa kanza ba demi frère ne bani bande konete ba oya tala tata mwasi ba tala kina miso akwen nzoka na tina bo tala mwana mwasa zoba kwa bongo azana no miner na ba kuwa na zyango andimi oya zali a kreye mondi na ye alobi garaza na papa la fi a papa 2024, on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapimelinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangipot, je célèbre. Babengani. Bandeko. Mwana mwasiwana ye. Bakomo yambaya kotin internet azosala. Alo bakape bien. Bemission na SCP d'ici batu. Lelo YouTube koti mwa mobulu. Azo continue toujours ko jouer rôle net a bonga, mais Carmen odia bonga te. Carmen odia gangia wa bande banderiti suka. Rêve ne zaka ka poto. Bande kona na ebi rêve Carmen odia te. Ba musicien. Nanebi rêve ya Carmen Odiate. Nanebi angote. Batambongo, obosepene bemisyonae. Nanebi rêve ya Carmen Odiate. Ba député, ba ministre. Boka baka bambongo ya voyage. Pamba. Mais moi, na moi, si moi, zawana, Carmen Odia. A tiena WhatsApp a bonga. Azo sali sabasuki. E zande, asalaka oyaling. Asalaka oyo. Ya sambe laka koma bongo. Na propre for na ye, na poto. Reva papa, asalongango akomukolo. La fille à papa, la fille à papa. 2024, on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapimelinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangipot, je célèbre. Babengani. A koma komo na zona papa. Mes rêves na ye. Nana zo kipe mutote. Ba o bazo ki peye, bazana posa, ba bimanaye, ba pese loko. Ba o bazo pesa ye, miso si babando baye, me bazo kukulo bate. Ba o bazo ki peye, ba ye bisoka ye, ahiga ako senga. Ako teka manga teto nengeni, na yebi. Mama ne pateka, ako kako teka. Metango abela ki azaki na mbongo te atretima. Akufa na misu na ye. Toke ina tani ya mabedi. Akoli ne bien. Akoli bien. Mekobota manaya kangama na kura na aja senka akufa. Akufa penza. Papa na ya tali alobite. Mwa nanga ko kufate. Ba simbiye pe meate, ba simbiye partu. Ba bengi ba munga nga ba ye, ba lobi akufi. Papa na lobite. Mutasuka nkolo. Na kiniluka musala nkolo. Akezwa papa moka sambe laka aye. Wane koksili ya soye 5 erbe 6 erita. Ba zowele la batia. Tani ya mabedi. Na morgi. Pozo mwa malihi.
2024, on pleure pas, on adore. On adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Pour ça, comme il peut m'aller. Papa n'aï aïe. Namutuana sambedi Tania aningani alamuki. Si comme même papa oyabiki saki Tania. Mabedi, pour moi, on a koufate na 5 ans. Tania Mabedi, après 6 ans, 7 ans, na âge à 12 ans. Papa na zobela na mama yemo. Tania a telami na fenêtre ota papa nae. Bazo tinda Tania, Tania zo kendete. Tania mona papa nae, timi swe kangami akufi. A moni pe infirmière, a tchebi loga simbye boy, a yebi sibango, messie ne ple. Tania Mabedi, a telema tout droit, a yoki makambo infirmière lobi ke papa nae, a kei. A ningana te, a lobe loko te, a vanda bongo. Yango pe, a salaga lelo. Tania Mabedi, Karine Mukonza d'Aksibiso ye. Tania Mabedi, azobo ane kamera. Tania Mabedi, alobi Karine, makambo bosala gana okokato ye binga bien. Karine Mukonzi, alobi te. Tania, tozala kaka, naibi nego gozala. 2024, on pleure pas, on adore, on adore, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Tania Mabedi azaki na fiancé ke poto azo tia motema. Oya komi papa nanga aveni ya vinanga. Nazala fidèle. Mobali wa lingaka te na kotsa batu nanda nazana batu. Mwana mobali ataza na poto. A sirve a rangai. Na muke oya tinde la ganga. Na kokaka ko bongo lango. Pe na kuwa ko vivre. Pe bazo sunganga na batu mososu. Tania Mabedi azana e bien. Karina kena ndakune basali ba live. Tania akomina posa. Tania lobiten. Atana za makila mabe. Atana zo vivre vile kwa makila mabe. Atana zo mwona bukilio yo. Vomina zaraganga moke na zarana batu. Me Karine Mukonzi yo. Azo me mangana nzela ya bie. Atana zo mwona ye. Azali o batu mwona ke. Soki ndenge nini. Me ye azabongo te. Batu wana ba mesana kwa mwona batu. Nde ba mwona ka. Ye azana posa nanga. Tania akomo interese. Tania Karina salitu. Tania pe Karina ego voyage. Tania komi kronikeze. Likamba ningako salate. Likamba kanseka okokate. Pe chile lo Tania Mabedi akokakango bien. 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Bapi Melinga, je célèbre. Baboi, je célèbre. Bakangi Port, je célèbre. Babengani. Tania Mabedi a vivre à Ranepenakini. Kamwa bien, bien te. Po bandaka la sala ke fort. Et si kakolada est à la propre. Yemoutoz à la propre. Et koki. Yango pasala katilelo. Metania Mabedi. Asalibino nini. Asalibino nini. Bandeko soki makila mabe. Ezalaka. Bandeko basio yo. Boko misi bango ba makila mabe. Ba vizezo monana.
Batu bazo mema batu na voyage. Bazo bengi sa batu na kinga kati. Ba bengi si manik de John na premier tam. Na conférence basi bazala kiwana. Etali makambu. Oezala kiwana. Tanya mabedi. Ba mona kaye. Ba ye biye. Ba landa kaye pe. Palo barane bien. Mais nani, a rokipe tani amabedi. Bato a théâtre, a ba mona ki le kecho, a salisa ki e théâtre abimaki, actrice principale, e loko ba profite na ye, to landaka na Bible, Eva muta pesa ki Adam, pomme, e uta ki na nyoka, mais awana réseaux sociaux Adam mutapesi Eva pomme kotote ananasa munene na sukali po Eva kweya. 2024 on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes, on va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Ba Pimelinga, je célèbre. Ba Boi, je célèbre. Ba Kangi Port, je célèbre. Ba Bengani. Eva Nani, Tanya Mabedi. Tanya Mabedi lelo di ba la poto e beba. Ponanini, ba nyoka ya théâtre. Kadoni ba pesa kiye, ya Mabedi sos. Oto pesi yo médaille titre ezanga mbongo likolo ezanga pe voyage même ya Lubumbashi Tanya Mabedi yeyo ba papa Paul Fiki po bazali ba bosa ndenge na ndenge bazali est-ce que bozo cela kaka ya wili mushedi mutaki pe poye mta kipaka ba chroniqueuse na ba chroniqueur nyoso na bato bazaka sima kamera bandeko ba musicien Tanya Mabedi aleli alelakate soko aleli aleli ya solo bota la kaya bana basoyo bazaka rabangote mena tangi ba oyo po ba oyonde, bazali pe na ba chaîne minene baleka, pe bazape na kati ya réseaux sociaux likolo. 2024, on pleure pas, on adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Ba Pimelinga, je célèbre. Ba Boi, je célèbre. Ba Kangi Port, je célèbre. Ba Bengani. Pe bazala ba histoire ya somme. Laura Chou, bisika vandaka a vivre à Kabas, ma kelele, et ba machine à foufou, et belé, a zana posa déplacer à Tawana. Ba voyage comme pesama, rien. Nana comme ma bango, nani, c'est tout Laura Chou de sus. A kota gine kirindika, ba pie bango $4,000, e utipa ya mama kaba, cash woman, mbongo na mbongo. Mama kaba, mbongo na mbongo, a pesa bango mbongo. Alors, ba baby sa pona nini, muta baby sa kazala ki moko marika mania, atonga ki belle vie. Oye kenako zwela bango, donc li babe pe elandi, nani, Laura Chou, makila mabeto, makila mabete. Ayamba Manik de John makamba loba e futaye. Ye muta yamba ye, azape travayer, ayamba na volonté na ete na volonté keni piana na poto na bana mibale vie bongi azu respiration
Manik de John a commis la poto à solo et tirali sur poto à l'okutate. C'est koyo, moi na kako ya salaki, a yambaki Manik de John taibele, a salaki pa keni piana, a zongeli ko zela, bangenza, na bato machine fufu bazapa na bangwana, pe si porte ma kelele ya machine fufu. Pakola ka fodetin ya bangenza fufu. Bandeko, bana basyo yo, soki ba makila mabe, bazalaka. Atuka, ezamawa. Soki penza ba makile mabe bazalaka. Bango pe, bazo bima neti. Na lobite bazo ba makila mabe. Me bazo bima neti ba makila mabe ya rezo sosyo. Gai papa robo na sali emisyon yo na mawa. Elelo. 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 2024, on pleure pas, on adore. On adore. On adore. On n'a plus le temps pour les larmes. On va adorer. Est-ce que tu me comprends? On va adorer le Seigneur, célébrer le Seigneur. Ba Pimelinga, je célèbre. Ba Boi, je célèbre. Ba Kangiport, je célèbre. Ba Bengani. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso. Ya Elengiakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.